Salut la famille. Bana tata Simon Kimbangu Kiangani, j'espère que boza bien. Nayebi ke tata azobatela, tata azosala po tozala bien. Na ngambo na nga mpe ça va. Naye lisusu na sujet tozaka awa po makambo ebele ebombami awa. Na ntango ya kala tata Simon Kimbangu alobaki soki boluki nga oyo nyonso bokoluka botala yango na bible. Naye ko remarquer mpe bible oyo tellement ke ezala makambo na biso ba africain yango wana makambo ebele ya nzambe ebombami awa. Awa toza na Esaïe. Esaïe 53 chapitre 53 verset 1 à 3. Totanga sikoyo. Qui a cru à ce qui nous a été annoncé? Qui a reconnu le bras de l'Éternel? Il est s'élevé devant lui comme une faible plantée, comme une rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous faire, pour nous faire mépriser et abandonner des hommes, l'homme de douleur, de douleur et habitué à la souffrance, ensemblable à celui dont on détournait la visage. Nous l'avons dédaigné. Nous l'avons fait de lui aucun cas. Yaya, bon comprendre maman natangi ya. Nzambe amibomba na terre moko boye oyo kutu donc bo néglige amisala na ye na bandenge moko boye mpo bo comprendre ye te a meme na aspect te aza meme éclat te donc aza na ye kaka bongo. Oyo sikoyo tata ye moko atika yango maloba oyo epa mwana na ye Nkolo Yesu. Donc c'est ça ye po makambo aloba kala yango sikoyo ekomosalama lelo. Na ntango ya kala boyebi ke balingaki batia tata Simon Kimbangu na bangaka batie na ekuluzu par rapport ya ba biloko akobandaki kosala, kolobisa ba baba, kotelemisa ba koka, ko kolamusa ba weyi, ba biloko abandaki kosala, ba miracle na ye tout oyo asalaki, babaki osala makambo lokola Jesus oyo abandaki kosala. Alors faut tobako na ekuluzu. Bato bakendaki kozwa ekuluzu babukana makolo, donc bakutana ba coups ya ndenge na ndenge. Po Jesus avant akende alobaki ke nakosengela bino mosungi oyo akovanda na bino libela na libela. Sikoyo na comprenaka te po bato balobaka ke Nzambe akufaka, Nzambe aliaka, Nzambe donc Jesus ntango ayaki abandaki kolia. Jesus pe azalaki mwana moke, fo boyeba yango bien. Donc Nzambe asali obotami, okoli, okomi na age moko okufi. Et puis ye moko ntango aza na kati na biso akozala mpe kaka lokola biso mpo asala nzoto mpo na ye moko autilisaka yango. Jesus akomaki na age nini? Akufaki na age nini? 33 ans. Abandaki mpe kolia. Abandaki mpe kolia. Alia na bino, amela na bino, aseka na bino. Mais tango ngonga na ye ekokaki, esalaki nini? Azongi ti. Sikoyo banda Jesus azonga wana, mosungi oyo ye alobaki akotindela biso tokozala ne libela na libela, aza wapi? Pe maloba oyo ye abandaki koloba, alobaki ke, maloba oyo nazoloba eza ya ngai te, Tata na ngai atindi nga. Aza wapi mosungi wana? Po soki mosungi wana aya te, seke totikala ba orphelin, po alobaki akotika biso ba orphelin te. Donc seke ti lelo toza ba orphelin. Tango Jesus akeyi, nani so ayaki na nguya na mokili oyo à part Simon Kimbangu? Po après kokende ya Jesus toya komona toza su na mosusu te aye à part Simon Kimbangu, tata Simon Kimbangu aza te non? Aza te. Na ntango ya kala, avant tata Simon Kimbangu akufa, ba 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 padre oyo ba abbe oyo abandaki kokende kuna, bando olinga ba baboma ye, bando olinga akufa. Mais atuna bango, soki boza mayele, boyebisa nga mokolo nga nakokufa. Babi oh bo moto aye moto akoyeba mokolo moto moto akufaka. Moto ayebaka te, le seul moto ayebaka yango eza kaka Nzambe. Abi ah bolongwa. Boza mayele te. Et après ye moko avandisi ba tata oyo bazalaki na ye pembeni, ba oyo bazalaki na ye avandisi bango, ayebisi bango boye ke ngai nakokufa le 12 octobre. Mokolo oyo ngai nakokufa na kati ya bana na ngai oyo baza na kati ya Nkamba, papa Kisoloke Vola Lunga na papa Diangenda, na kati na bango oyo akobotama kaka mokolo ngai nakufi na heure oyo Ngai nakufi na 15 heures wana bopesa ye kombo na nga bozongisa ye na kombo na nga po nga wana nasali nini nazongi nake ko change nzoto maloba alobaka yango wana tango bakomi na mokolo yango kala te deja 14 heures 14 heures 30 abengi batata wana lisusu ayebisi bango lisusu likambo oyo bobombi makambo nayebisaki bino Bobombi yango. Donc na ntango ngai nakokufa oyo akobotama bozongisa ye na nkombo na ngai. Kokufa avant papa Simon Kimbangu akufa abetaka libumu na gauche abeti na droite alali. Ntango alali kokende nyonso yango wana. Na nkamba mpe papa Simon Kimbangu kianga nabotamaka te abotami. Siko maloba wana nani oyo ana nguya ya koneglige yango? Aza te, aza te. Ntango Jésus Christ alobaki na nse mosungi akovanda na bino libela na libela, kasi ti avanda na biso libela na libela, me nzo eza nzoto ye moko asalaki nzoto ekóma na age moko ekokola, ekóma na age moko boye ekokufa, et donc kaka bongo, me akufaka te. Nzambe akufaka te, akendaka nde kochange nzoto. Amoni ke nzoto oyo ekomi na temps fo na change yango naya na nzoto mosusu. Akolia na bino, akovanda kutu kote oyo bino boko neglige, bino mo boyoki yango na kati awa. Bozoyoka moyindo eza nini? Eza pasi mpo na biso. Tozalaka na Nzambe, tolinga toyeba Nzambe yango azala ndenge nini. Mpo so boluki ye na molai bozwa ye te, bolukela ye na pembe bozwa te, mpo ye aza mwindu, ye aza moyindo. Boluki na pembe bozwa ye te, boluki na kimbinga na baspe nyonso aza kuna te, bote kutu bolongola aza te. Amikitisa na ye kote moko boye, seke fo bozala na nguya, fo bozala makasi, fo bokende kodecouvrir esika aza. Siko soko ya makasi te, soko na nguya te, okoka te, tozo perdre. Nayokaki moto moko ayebisaki nga eh, soki aza Nzambe asilisa baguerre, baguerre oyo eza na Afrique, baguerre esila te soki toyebi ye te. Biso toza na Nzambe, tonéglige ye, tozofinga ye. Siko guerre esila ndeni? Tozalaka na pasi, tozala kaka na pasi. Mpo lelo soki tososoli ye, tozala so na pasi te, pasi na biso ekosila. Oyo nyonso toyokaka ezala so te, mpe tokozwa oyo ya biso tata abombela biso, mpo toza na bomengo oyo ya biso. Mindele bazwa un quart, mais biso toza na trois quart. Basi bango basala mituka oyo basala toyebi, mais siko biso tokosala plus ke wana, mpo toza bana liboso oyo Nzambe akela plus ke wana. Mais mpo tozwa yango, fo tososola no Nzambe, toluka Nzambe. Luka, luka Nzambe na yo aza wapi? Luka Nzambe na yo, Saint Esprit aza wapi? Ozoluka te, ozolinga ososola te, Mpo azolia na yo, mpo azomela na yo, mpo azolata na yo. Mpo Nzambe abalaka yaya ye moko asali mwasi na mobali. Ntango akoya mpo atia maske kati na bino, boluka ye na ndenge na ndenge na bino. Soki boza sage, asala oyo bino bosala, akobala, akobala. Mpo deja makambo wana deja Nzambe abongisa yango banda likolo, abongisa yango banda likolo. Alors tolongola nanu badeba oyo tosalaka, toluka toyeba Nzambe aza wapi, Saint Esprit oyo Nkolo Yesu alobelaki aza wapi. Ekosala biso malamu mingi. Merci beaucoup na bandeko nyonso baolanda nga, bana tata Simon Kimbangu Kiangani. Tomonani à la prochaine. Bopomba makambo bosalela po lobi.